En tout cas, merci lisusu na ndenge bo rejoindre biso lelo na Coloris Club 84. En tout cas, bienvenue. Si c'est pour la première fois oyo boyambi biso epa na bino, en tout cas, soyez les bienvenus. Merci pe na ba abonnés tozala na bao déjà, c'est vraiment c'est toujours un grand plaisir ya partager na bino. Alors lelo lisolo eza kaka ya lotion oyo ya vitamine C. Voilà. Toyebi que ba produit éclaircissant ou blanchissant ezalaka bien koutiliser yango na pokwa, parce que na pokwa efacilite yo tâche. Ozala na se ya moi te, barayon UV ekobeta yo te, ozala na besoin ya opakola anti solaire te, crème anti solaire te, mpo ose protéger. Alors eza bien oappliquer yango. Alors lelo nayeli bino mafuta oyo nde nalobaki eza vitamine C ya Docteur Davey. Eza bongo whitening, hein? Eza blanchissant. Alors mpo osalela mafuta oyo bien, il faut pakola yango kaka na pokwa. Okoki osalela yango na moi te. Baextraire bajus ya orange. Alors boyebi très bien que déjà vitamine C ezalaka bien mpona poso ya mutu. Alors fortiori soki osalela lotion bien ya lotion, eza que c'est pas c'est à long terme oyo ba bienfait nango ezali, parce que eagisaka mbala moko te, une semaine, 2 semaines, non. Ezwaka temps. Peut-être na troisième semaine nde okomona vraiment loposo na yo echanger, ou voire même na quatrième semaine. Alors soki obandi koappliquer yango, et puis bien yango, mpo omona vraiment bienfait nango, il faut moto azala mwindu, loposo ya mwindu, moto apembe te, parce que moto apembe, pa bato apembe mosusu ezosimba te, omona changement te. Par contre, pa motu mwindu nde okomona changement, okomona mpe ndenge nini etelisaka. Donc soki osalela yango, eza kaka mpo osalela na pokwa, na moi te, na pokwa. Le matin osaleli mafuta no normal nde tobaka hydratante, tout ça là, c'est normal. Mais le soir ozwi, osali oyo. Alors soki olingi osalela lotion oyo, kozwa te lisusu o sérum ya vitamine C osalela, mpo wana ozobakisa badose na nzoto na yo, déjà ekobebisa yo. Donc soki osalela yango, kobakisa su sérum ya vitamine C te, parce que nyonso basaleli awa, otrouve yango na sérum ya vitamine C ou bien na savon ya vitamine C. Alors faut koéviter kosalelaka bavitamine C double. Donc okuti yango déjà na lotion et puis olingi obakisa su sérum mpe olingi obakisa savon, ezalaka bien te. Alors eza bien makasi, etelisa kotelisa nango. Sikoyo okomona te oyo baveine verte, non. Oyo non, epesa banduta, non. Peut-être ekoki opesa nduta soki olobi obakisa yango na baproduit mosusu oyo eza ya même type te, peut-être. Mais en tout cas, tout type de peau edéranger te, epesa teinture ya bien, loposo ya bien. Okoki kosalela yango mingi bato mwindu. Pa moto ya pembe emonana efficacité nango vraiment emonana te. Bon, ça dépend, hein. Pa bato ya pembe mosusu omona nayoba teke pembe oyo osali ya produit, non. Moto abotama déjà pembe, emonana vraiment te. Et puis mpo omona beauté nango, bien bienfait nango, en tout cas fozala na patience, mpo mingi baa na patience te. Oyo opesa ye ngai ezo esali nga boye, mingi baa na patience te, baza bato ya vite fait. Or baproduit esengaka mpe ozala moto ya vite fait te. En une semaine te nde omona bienfait nango, 2 semaines mpe te, 3 semaines te. Nde kaka nalobaki, heure mosusu mpe ekosenga yo osalela heure mosusu 2, 3, ça dépend. Mais na moko déjà, en un mois, 3 semaines même, pour certains, omona changement. Ya mpona bana te, mpo tomisala mabe, tozala bongo toki oluka mpona bana, non. Ya mpona bana te, bien yango yango wana. En tout cas, soki osalela yango, osalela yango à la lettre. Okoki na omélanger, hein, ça ne dérange pas. Okoki omélanger na baproduit mosusu, mais eza baproduit ya vitamine C te. Okoki omélanger na baproduit mosusu, basérum ya bamarque mosusu, mais sérum ya vitamine C te, po soki obi otia vitamine C ekoma ebele na nzoto, ezalaka mpe bien te. Voilà, ça hydrate aussi la peau, ça nourrit la peau bien. Yango yango wana. Donc oza so obligé te o non, nazwa nabakisa so, non. Ça hydrate déjà la peau, c'est très important. Donc na pokwa, malgré que ezotelisa, mais ezohydrate peau na yo. Peau na yo eza na besoin na Obakisaka lisusu oyo biloko ebele ebele te. En tout cas, rien que yango moko déjà eza blanchissant. Et puis bien yango ekoki mpe kokawusa babouton pa bato mosusu, hein? Ekoki mpe kokawusa babouton. Voilà, en tout cas lelo tosuki awa. Bobosana te kos'abonner. Soki oza na besoin produit, nde nalobaka toujours, ocontacte biso, okozwa produit, ekokomela yo. En tout cas, merci beaucoup, à la prochaine.